na ye kotalisa peuple makambo mibale kobeta mbela na ba service mbela na gouvernement mabongisa mindele la guerre médiatique lelo yo mukolo ya Canal Plus c'est monsieur Bolloré azwa ba port nyonso ya Afrique francophone na Pointe-Noire na Gabon na Côte d'Ivoire na Cameroun na Togo kuna na Sénégal ba port wana nyonso c'est monsieur Bolloré mobomi monene azali ko exploiter ba port wana nyonso ba pétrole ya ba pays africain entre-temps ko participer à ba coup d'état peuple congolais ba service na biso ministre média premier ministre président de la République peuple congolais sengeli abimananzela atomboka contre ambassade ya France trop c'est trop policier ko kangate botika bakende na ambassade ya France bo bakende ko kanga chaîne PA oya télévision oyo Canal Plus na Canal Plus bakomi ko koma Canal Plus RDC Est RDC Ouest donc lokola Soudan du Sud na Soudan du Nord bakaboli déjà Congo botala yango bakomi Canal Plus RDC Ouest RDC Est balkaniser mboka médiatiquement bozo monate bofandi Canal Plus et les garçons na RDCT ko bengisa ambassadeur ya France ko pesa est mise en garde soko yo quitté relations diplomatiques entre la RDC et la France et Koufa tozo bénéficier pena yangote et là on y va français basala na Congo ya malonga avec moto mobomi un criminel un sanguinaire Bolloré na Pointe-Noire aza ko exploiter pétrole ça soit kangi monoko azolo bate po bakolongola ye même chose na Gabon même chose na Côte d'Ivoire même chose na Cameroun même chose na Togo même chose na Sénégal néocolonialisme aussi la moukonine. Il y a un message pour le peuple congolais les 3 cas Vital Kamerhe Caméléon Katumbi Kabila Kagame basangani pour nous déstabiliser le pouvoir ya peuple. Na 2020, les conseillers du président Félix Obakoufa ezalaki na yango coronavirus te. Pour média na présidence Kamerhe alongwa mais atika mutu na eti lelo. O bocha wana na présidence ayebelo côté na média. Oui, même ngao na lekie. Média ya mokonza mboka Kamerhe mutasimbi yango. Et lelo yo Kamerhe akanitsaka comme président. Na utosa l'émission précédente. Abosa dit que Kabila pas le bifa zonga. Katumbi pas le binga fona zalawana. Mais bolingo saka na Congo. Donc Katumbi, Kabila, Kamerhe, Kagame balobi avant le 20 bakwesa mokonzi bakwesa mokonzi te. Batelemeli changement ya constitution. Mboka nini ba changer la constitution te. Les États-Unis ba changer la constitution combien de fois? Même na France. Bolingo sakana biso bomoni Congo bilanga batata na bino te ba mama na bino.
société belé boyokana eza te tokóma na bafoye ndenge moko papa na mama dialogue eza te ekóma lobi mwana abimi faser akimi ndako mwana akomi na balabala mwana komolala na wenze mpo nini dialogue eza te na bafoye omoni lelo mindele basanganaki basali ero mbongo ekomi makasi mpo na dialogue nde esali dollar lelo ezala makasi dialogue nde esali lelo livre sterling ezala makasi yango moni dialogue eza nécessaire na vie na biso dans tout ça dialogue eza unitaire tchachikicha Congo dialogue Congo dialogue Congo dialogue tosaboni biso nyonso na Congo dialogue sérieux te